Olobi boy. Ça va. Yambala Oyo poto peso chance. On comme candidat présidentiel, il fallait oser la Congolais 100%. 100%. Et ça m'a été. Oui. On a coupé sa chance. Oser la candidat présidentiel, il fallait oser la Congolais de père et Congolais de mère. Congolais de Bogangaba. Tu veux? Vous avez une malchance, vous avez un mauvais souvenir. Ça m'a été. Oui. Du fait que Totiki Batunion Sobaya en désordre pour postuler la présidence, Mouto Outiko le Kao. Soki Tanzanien, Soki Burundais, Soki Rwandais, papa na ye, tu as vu comment on a ye? Maman na ye, tu as vu comment on a ye? Chez Bango, tu as vu Yango? Depuis une politique en ambassade pendant 18 ans, est-ce que vous avez dit que vous avez dit que il te presse viva. A cause qu'il y a beaucoup de lingala na fikin. Oh, dengue zaliwana ba mama na yekola la bino. Il te presse viva. Oyo ki nenga beta ki ba ku di fait que ayebi mundo ya boka. Kiswahili balobaka ngo na Tanzania, balobaka Kiswahili na Rwanda, na Burundi, Tanzania, partout. Il te presse viva. Est-ce que osoyo kata mukolo moko Kabila lobiki Congo? Yango biso to lobi boy. Candidat présidentiel na moment oyo, il fallait oser la kaka Congolais 100%. Koyebi mamana. Bakokona. Tombora loboko gangaba. Bisaki batuke botika kosala aventure botika ko distraire biso na makambo etali guerre ya est. Il fallait d'abord token na identification. Toko identifier toko yeba que banani bazali à la base ya bituba ya est. Esengela kikaka gouvernement ya union sacrée. Esengela kikaka tozala na ba député ya union sacrée. Puisque même Mabunda Koka quitté, on va à haute voix. N'engagez pas ce qu'on a salé nini à lobby. Depuis moi ce qu'on a lobby, 520 gigas, capitaine de l'équipe. Jean-Marc Kabunda, héros vivant. On va dire d'abord Maboko. Aïe, Sosola, aïe, ici, bande qu'on a vu ça qui vous que non. Mes chers amis, comme il consanate, aussi les gars, beaucoup de monde n'est que. Président Bosso a fini bino. Président Bosso a lobby vérité. Ah on allait député. Ah on allait député. Mais na côté est kuna aux trafiquants, yo mutozo sombela, ba rebelle ba munitions, ba mo bande kona bi na biso. Même comportement wana. Et ça même comportement ya maman oyo babenga soki mama ya ro soki mama ya nini wana. Il te passe viva. Viva. On dit comme on a procès moko awa ya bakangi un rebelle na niveau ya est. Soda wana tango kena auditora alobi nini? Bango bazali wana muto afutaka bango Olive Lembe. Mais Olive Lembe à part est. Est-ce que bino botikalo comme on Olive Lembe kena wa province mususu? Akeko songa bandeko. Il te passe viva. Il te passe viva. Bomba bomba. Kozala na président de la République congolaise 100%. Ezali makambo ya kitoko. Puisque président oyo azali 100% mwana ya mboka azali wana pona ko éveiller pona intérêt bana mboka. Congo etikalaki boru ya bato. Il te passe viva. Donc mutu ba masa na bakwe na bango. Ba masa na kwe. Allez. Basali mo lisanga na bango. Au moins aéroport wana eza biso. Pona bambongo nyonso ezokota na poche na biso e. Il te passe viva. Il te passe viva. Si we. Bati beto ya lobi rien. Et loko ya mboka ekotaka na libanga ya mboka. Oui président. Yango bomoni afongoli chez méchant. Alobi okota na terre. Makambo nyonso ozomona bato nyonso bakomi ko chanter lelo élection. Yaya na mboko oyo bato balinga élection lokola IDPS bazali na bango comme preuve na 2018 bato bozoka na kombo ya basango baza bandoki ya minere na mikolo koya
bokomona sango moko na sultani na makale bazobanga barévélation UDPS viva ndeko Fridolin ya mbongo akendeki na Lubumbashi na Kashamata akutani na Hippolyte Kanambe apesi ye mbongo ayebisi ye boye Félix Tshisekedi a déboulonné biso toyaki wana na coalition na Faci Beton to bloqué ye puisque opposition soki ba réaliser peuple à vivre bien biso tokozala lisusu na place toyaki mpona koétouffe ye mais na moment oyo a déboulonné biso alors toza koutilize bino boza baélément mibale yo Fridolin ya mbongo na Moïse Katumbi Moïse Ndundu UDPS viva Kabila a utilisé Moïse Katumbi ndenge a utilisaki Vital Kamerhe na opposition Katumbi aye na union sacrée ezali po ya koaider chef de l'état te aye na union sacrée po apaza union sacrée bref boyo kaka na ebandeli député ya ensemble alobi nini biso toza na cahier de charge na biso tozokende kopesa ngo informateur soki cahier de charge na biso ezali respecté te biso tokokite union sacrée ezali vision ya chef de l'état lokola nzambe apesaki ye vision abomelaki lisusu na provision komona loboko kanga et d'ailleurs na union sacrée tosimbaki fimbu te mpo oya kokota na union sacrée tozanda lisusu kaka boye kaka badepute ensemble kaka bango nde baza na monoko kolo donc ezali wana il fallait d'abord toyeba bazopesa biso ministère nini yaya estce yo ntango yo oyaki na union sacrée oyaki mpona intérêt ya peuple congolais ou bien oyaki mpona partage ya gato UDPS viva ovandi moke o ngai Steve Mbikai ndenge naza boye d'abord ngai nazo créer moi mouvement moko ya keno candidat na biso na 2023 Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Steve Mbikai biso ba parlementaire debout tozo yebisa yo boye eloko oyaki na yango wana ezaki distraction ya mune Félix Tshisekedi a été élu président de la République na 2018 est-ce que Steve Mbikai soutenaki Faci Beton lelo komi UDPS azokotela biso te o tala makambo na bino na bati likobo etali biso UDPS viva Moïse Katumbi ndenge ezali wana UDPS na 32 ministre koma akozwa 8 poste mais il faut kozala na soni ni tete UDPS est-ce que Félix Tshisekedi alingi azala président de la République UDPS viva Moïse Katumbi bakei na Félix Tshisekedi na Genève a trahir Félix Tshisekedi a soutenir Keïta Djank sénégalais basali association na bango ya baétranger eza boye te basali campagne à l'américaine biso Félix Tshisekedi aza kotambola avion oyo ozomona Félix aza kotambola ngo wana ezalaki lokola 207 UDPS viva mais na soutien ya Nzambe na appui ya UDPS totamboli makolo kobanda limité po tokoma na palais de la nation tosali 37 ans UDPS viva Moïse Katumbi azwa courage ya koyebisa Félix Tshisekedi atali na gauche amoni Augustin Kabuya ata na droite boye amoni Jean-Marc Kabunda Kabundi 520 giga atali na sima amoni Peter Kazadi alobi te trio oyo bakoétouffe ngai Félix Tshisekedi akomaka président mpona koaffaiblir ye il fallait na imposer Félix alongola Peter Kazadi alongola Jean-Marc Kabunda alongola Augustin Kabuya wana na époque baza kobenga bango ba 3K alongola bango na parti na ye UDPS viva UDPS viva sikoyo Katumbi ntango yo ozali kopropose eloko wana mokonzi na biso alongola baletina na ye oyo aza na bango na parti na ye sikoyo mpo yo ganye nini moto azalaki kolobela ayebaki teke moto aza savant Félix Tshisekedi ayebisaka ye boye eloko yo ozosenga ngai lelo estce ngai nakoki kosenga yo na parti na yo estce Moïse Katumbi aza na parti politique Moïse Katumbi aza na parti politique misolo oyo Katumbi aza koutilize lelo oyo asombi baparti ya bato
ezali misolo oyo appuye na mboka oyo eza boye te. Moïse Katumbi abomi SNCC na Katanga ye na Hippolyte Kanambe Kazembere abomi SNCC asali bamituka ya minene wana soki bakuna matata na banjambo bwana bazo piller minere ya mboka bazo kende nango na Tanzanie Afrique du Sud par-ci par-là et puis tango zo kende kotaka minere wana akekotaka ata ya 16 milliards aye lokola Kabila ye azakizengi ayebiseke na teke ya 1 milliard ito pesi viva misolo nyonso etikali na kesi ya Katumbi esali ya vertige ye toyebeli ye na mboka oyo aza président ya Mazembe. Moïse Katumbi akota exil na mboka oyo 2 fois ito pesi viva Kabila Musa ntango ayaka na mboka abengana Moïse Katumbi criminel muteki munene ya ba arme commerçant tango azongi na Katanga bakia kutana na Kabila na Shadari wana premier tour bayambaki bango epa mokonzi ya mboka bayambaki bango 3 personnes Jean-Marc Kabunda Jean-Pierre Bemba et en plus après prémature il faut pesa un ministère de l'intérieur et puis opesa un ministère de finance na budget sikoyo ye mokonzi wana oyo azali mokonzi ya mboka oyo atikana na nini donc Kabila Katumbi croyait que pouvoir ya Félix Tshisekedi eza na balabala aya ko ramasa ya lokola babengani autorité morale ya koma deuxième autorité morale tombolo loboko kanga ba ndio mwana ki ba exigence wa Katumbi ayaki nango Katumbi eza na mutu moko auti ko dénoncer azaka na poto Katumbi abanda ko financer tala ya za mokonzi ya média ito pesi viva asombaka ba journaliste ebele kofinga Félix kofinga IDP tozali koyebisa bango boye to ba parti nyonso ya mike oyo ebotami lelo lokola mayebo ezali grâce ya IDP ba parti malete oyo nitete IDP silinga botama tomoni Mobutu akufi mpere esali nini ekufi Kabila Musa akufi CPP Salini Ekoufi. Mais Etienne Tshisekedi de Ries Mémoire, cathédrale de la résistance. Etienne Tshisekedi a Koufi, il devait son au pouvoir. Gouvernement ya Sama Lukonde Kobima. Il devait se vivre. Vous allez presser tes bazos la mabilo ya kitoko. Ce qui gouvernement est bimi tito comme ba mois demain $10 est égal à 10 000 francs. Viva social andé ce qui gouvernement est bimi tito donc le 30 juin tala bakabili dollar bozo monde le tozo vivre na 20 souena bango ezalaki ya $10 et c'est le même 40 000 francs il te peut viva et le plan na bango ezalaki yango wana $10 et ça là 40 000 francs. Mais Fatih Beto est un système pour votre information. Hippolyte Kanambe, bien qu'à salir 18 ans en Mboko, a salir un contrôle et un financement en Mboko même à 80%. Pasper marché belé au mono. Oh y a ba indien ba libanais, y a Hippolyte Kanambe. Il marchait. Bakil marché donc ba nini. Ba station nyon sozo mono na mboko. Ezali Hippolyte Kanambe. Tozo kene na ye molo. Eza bo été. Oui. Soki Hippolyte Kanambe lelo azo banda na mboko. Aza l'aise grâce à Félix Antoine Tshisekedi Chilo. Est-ce que boyoka kaliso sous makambo ya au cortège akabila leki mulayi? Kinshasa ekomeli mulu. Akeko vanda na Katanga pe ekomeli mulu. Kombola loboko ganga ba. Baza ko benga placebo étiquette lilingi ya pa. Lelo John Numbi azawapi. Kuna musiaza. Vieux Caleb Bokimate. Boyoki même camarade na yo. Camarade na yo allait à ton dans lobby yepé à l'époque azaka patron aner na seria Mobutu bakangaka yepé akota bolo okanga ba Jomi Dongala okanga ba Jekoko okanga ba Frank Chongo okanga ba tebele ba combattant ebele ba kufa yaya zete o mataka zete o matisaka baninga yo pe ko mataya kokima te
UDPS viva. Fachi Beto azali président ya Union Africaine. Ata okeko batama na mai bakobimisa yo ande. Na niveau Qatar, Fachi Beto a voyagé qui na DG ya RVA. UDPS viva. Des avions kokita au tout neuf. Très bien. Combien de Fachi Beto? Des avions kokita au tout neuf. 24 voitures. Il y a train. Déjà, na Katange. SNCC déjà. Kuna Black Ezate. UDPS viva. UDPS viva. Tala. Social. Très bien. Bomonaki bandeko na biso bakendeki kota Bukangalonzo. Esika bango bakundaki masango. Combien de millions ebimaki papa? 285 millions. Ouais ebimaki. À part 80 millions, on va dépenser 205 millions dans la poche d'un individu. Université Mapo. Université Mapo. Université le plus cher. Le plus cher. UDPS viva. Awa. Bongo va investir en Gonanini, na Bukangalonzo. Moi. Bongo muke. Masango ebimi na Bukangalonzo ande. Loso ebimi ande. Kanya makasese n'en parlons pas. UDPS viva. Na quota social Fachi Beto acha bango clean ya. 4 bateaux de pêche. Eza déjà. Très bien. UDPS viva. Zambia lo bakakaza na bateau de pêche bango baluaka mais biso toso tosombi. Mais na déjà ya humiliation. Humiliation. Ah Nzambe. Église catholique avant de créer un mboko. Tindeka baso fila Félix Tshisekedi étiquette ligi ya pas. Or que église ndenga to ebele église il faut ça la tonga. Eza bo été. Église ezaka tonga, église ezaka ciseau. Tonga c'est-à-dire esika boyoka nezalité église azawana pono kochaki kimia. Félix Tshisekedi a venu président de la République. Bato a liboso ko contester. Félix Ezakaka, bato a église catholique. Pédophilie. Ambango comme na stade. Ba PC Egypte. Muto a liboso ko mettre le Fachi Beto maboko. Firdolé ambo. Oyebi eloko nini bango bazo bundisa Félix Tshisekedi. Bande ko na biso catholique batikala ko sala campagne ya gratuité de l'enseignement. Kuna na nimnamboka mundele. Bayebi ke na Congo basango nde bato basungaka peuple congolais babiloko ebele omonaka basali wana na beko na bango wana eyaka ya ofele. Mais l'école le plus cher na kati ya Congo eza école ya catholique. Siko Félix aya alobi te pour le moment bana batanga ofele abomeli bango marché ne bekole oyo fictif. L'école il y a église catholique pe ezaki naka UDPS viva. Et puis toi on découvrir eloko mususu botuna na eloko neza eloko nini kala tango tozalaki kotanga ozaki komona na kati ya classe baton de l'UNICEF ezaki koya baza kosala badon wana na baklasse eza boye te na moment basalaka ngo lisusu don de l'UNICEF tango bato ya UNICEF tango baza koya bazali ko dépenser au moins 6 millions de dollars par an. UDPS viva. Depuis Kabila bambongo wana ezali koya babiloko wana ezali koya ale bato wana bazwi basali nini bateki barécupérer balade or ke badon wana basalaka ngo fele te. UDPS viva. Tango badepense mbongo na bango wana 6 millions RDC azongisaka mbongo wana muke. Siko Fachi ekotala abia nazomona makambo ezotambola malamu te. Gratuité d'enseignement koto bloqué na makambo kotu ya badon na bekole nazomona ngo lisusu bino bandeko ya UNICEF boyao badon wana bosalaka ngo lisusu te mpona nini. UDPS viva. UDPS viva. Te badon topesaka baresi ya siko mbongo wana nani azwa wili bakonga na Firdolé ambo ombola loboko kanga ba chef azana musala ya makasi gouvernement soki ebimi yaya ce n'est pas pour rien moni Félix Tshisekedi alobi makambo ya kokotisa bakuluna na prison aboye na prison place ezali na yango
Kozana bakulu na cravate. Bakulu na cravate bangonde basengeli bakende na prison. Yaya. Botana nanu makambo euti koleka dernièrement. Transmission ya match kaka. 2 heures du temps. $400,000. Il doit pas se vivre. Na mboko ya ba montant oyo ezobima ezoke na ba poche ba. Mboko wana ezodepasser ba $400,000 na pété. Eza na budget yako. Ya combien? Kabulo mona kabulo. Il doit pas se vivre. Mboko oyo ezodepasser ba $400,000 lokola mbongo akosoma nguba. Et puis ba du courage. Ya kozwa manduki na bango. Kotali c'est pas IGF. Il te peut se vivre. Donc on s'est donné une intimidation. José Makila. José Makila, ça qu'on se sentir mal à l'aise. Puisque Ayoki que non. Alingeta lobby que non. Na Sénat. Batunyos to batondi kuna na Sénat baza ba miyi. Yaya batunyos to batondi na Sénat baza ba miyi. Comme preuve, Lambert Mende aza sénateur. Les avoités. Lambert Mende a constitué que aza sénateur. Ba élire yena ba député provincial ya Sanguru. Les avoités. Est-ce que tant que Lambert Mende a kena Sanguru pour postuler comme député et comme gouverneur? Est-ce que ba élire? Il devrait se vivre. Mais yo comment expliquer bato ba élire yo comme sénateur? Quand le même bato ndo ozongeli ke ba voter yo comme gouverneur. Babo yo pona ni Oibi. Bato nyonso wana bauti kopie moko pendant 18 ans. Bayibi bambongo de en désordre. Sikoyo bazokende na bamboka na biso na ba village. Kuna bakuti ba villageois bayibi na bango eloko moko. Ayele liputa na mwa mungwa na mwa suka bango pe bayebi te ke bato baza ba miyi ba voter bango. Il te peut se vivre. D'après nga nazosenga mokonzi ya mboka asala lokola Macky Sall asali na Sénégal. Il fallait qu'on dissoudre le Sénat wana. Il te peut se vivre. Deuxième élément. Sénatrice Bijou Ngoya a dénoncé le lobby. Papa tamwe yo kaka pona kobongisa kaka salle ya Sénat oyo $4 millions. Il te peut se vivre. $4 millions wana. S'il vous plaît, monsieur le président, okoki ko expliquer biso 4 millions wana odepasa ndenge ni afingi mama ya bato on dirait aza makambo na ye. Il te peut se vivre. Mama wana lobité. C'est la justice qui est venue na nation. Na keko funda yo na justice puisque biso nyonso toza na cedra. Ya drapeau. Comme yeba que na Sénat bato nyonso to bakei kotonda kuna baza ba aventurier. Procureur a saisi le Sénat. Bureau à Sénat balobi que non. Tozali na posa ya kozwa information et pas ya président Sénat tamwe moi. Alors viva. Il te peut se vivre. Premier vice-président du Sénat à l'époque azalaki Sami Badiba. Tamwe moi batali di. Soki na zui Sami Badiba na presse pouvoir na délégué pouvoir de pas na que non convoquer plénière ya que ba étudier balongola ngai militaire bien balongola ngai militaire. Sami Badiba a consala par tous les moyens balongola ngai militaire. Il fallait nazwa ba massa na ngai puisque kuna ezana clique association de voleurs. Il te peut se vivre. A délégué pouvoir et pas deuxième vice-président. Chef ya commission wana bakia kozwa André Kimbuta mutu ya musho Umelibangi. Il te peut se vivre. Kimbuta lobi biso moko toliane to sacrifier tambo mwamba oyebi ke soki bakangi tambo mwamba lelo to sor na ngalo be kozala ni to kolongola imilité te. Il te peut se vivre. Yango toza ko yebisa bino ke mboka ebiki puisque ekoti na maboko ya Fachi be kokota ya Fachi alobi azwi mboka adediango na maboko ya Nzambe kicho ya Nzambe ya kovanda ngana tele baboyi pena catégoriquement bona kolongola tambo mwamba imilité. Quand Janine Mabunda dans l'Assemblée nationale à lobby, donc comme la République des juges.
sikoyo awa tozoloba na bino Tambo Mwamba azali susu président Sénat sikoyo lokola aza susu président Sénat te kuna basénateur bazali na kati ya Sénat bazali na union sacré soki basengi balongola militaire bakolongola ete nazoyebisa bino eloko bo retenir yango a partir ya lelo comportement oyo bandeko na biso ya FCC bazalaki nango arrogance oyo bazalaki nango puisque bazalaki komikosa bayebaki te omoni nyoka soki okatia mutu mokili etikalaka na rage yo mutu akobanga ntango okomona mokili ezosote okokanisa teke mokili wana ekoya koswanga eza boyi te nzoka etikali eloko ya pamba justice akosala mosala na ndenge moko ya kosakana te nde eloko ezomona ekomi kobangisa bato nyonso bakomi prêt je vous assure bato nyonso wana sans assistance ya nzambe na faci beton bato wana eza na bato bazosambela butu moi Félix Tshisekedi asali nini akufa mais en tant que Félix Tshisekedi azali envoyé de Dieu il te peut se vivre il te peut se vivre Faci beton lokola azali mwana nzambe nzambe azali koassiste ye c'est pour cela naza koyebisa bino ke lokola nzambe apesaki ye vision abomelaki lisusu na provision bagitation nyonso bozomona wana ezali ya pamba te chaîne eza mulai normalement mboka oyo toza na bainstitution mibale oyo ekoki ke mokonzi avandi na ekimia bainstitution wana ezokonza mboka tozali na parlement tozali na justice parlement yango nde moto kontrolaka gouvernement eza boyi te soki patron ya gouvernement premier ministre amoni ke parlement oyo ezali konveye na intérêt ya peuple congolais soki nasakani bakorevoke biso eza boyi te ye mpe akozala lisu likolo ya donc okomona soki ministre asakani premier ministre a sanctionné ministre est-ce que banda mboko ebanda kozala Congo otikala koyoka premier ministre a sanctionné ministre otikala koyoka assemblée nationale a sanctionné gouvernement que non gouvernement aux autres travail malamu te ayi une grande surprise bomonaki awa mabunda asala soni azwi lipa matisi yango na plénière lipa 300 francs ntango ye azoloba wana gouverneur ya banque moto ya FCC ministre ya finance moto ya FCC il te peut se vivre il te peut se vivre sikoyo biso toza koassure bino na gouvernement ya sama lukonde oyo ezobima nazoyebisa bino ke faci betonya tabor tole bamiyibi nde bakomi koyebela sikoyo bakomi komona batali nsima bazongi bato batale yaya oyo na makambo oyo ndenge azokendela Félix Tshisekedi aza prêt ya kobima na pouvoir oyo pauvre il doit pas se vivre mais a créé ba nouveau riche eza boyi te ndo moni ba malfaiteur bapille mbongo bapille wana batiango en jeu chose grave toye kodécouvrir même na bandeko na biso ya bamouvement citoyen balucha wana soki na bafilime kuna na est bango mpe baza na kati ya baza mpe na kati ya bato bazofinanse barebele il te peut se vivre basango soki bazalaka sérieux balingaki balandela liwa ya ambassadeur italien puisque ambassadeur italien akufeli na Congo toyoki gouvernement italien balobi ke non makambo ya liwa ya ambassadeur italien etali Congo te bo éclaircir biso etali Congo te na ndenge ni puisque yakufeli na Congo il te peut se vivre allez-y comprendre que même Etienne Tshisekedi baza kopime le pouvoir c'est parce que ayebaki ke bato nyonso oyo ozomona kala kodéboulonner système oyo faci alobaki wana ezali kaka mpona bakongolais te même baexpatrié juste présent eza boyi te okomona un général ya RDC azokende il faut bafuye ye mais un ambassadeur ntango ye azoya moyen ofuye ye eza te selon bainformation tozwaki ambassadeur italien akende kosenga demande ya sortie epai ya madame ministre ya affaires étrangères madame Tumanzeze apekisaka ye kuna na aéroport service ya protocole deuxième
batikana comme un ambassadeur italien à côté d'un avion à Est. Il te passe viva. Viva. À qui par quel mois? Ouais. Boyoka qui dernièrement, conseiller spécial en matière de sécurité, la chef de l'État, à Lobakaboui. Jet privé, mon côté, et qui s'envoler sans autorisation, il y a présence de la République. Par pôle privé, nous sommes à la fait fermé. Si quoi, ambassadeur italien, Abimere Kiwa, ceux qui basango bazalaki, bato bazali ko veiller na intérêt du peuple congolais, balingaki, balande la basala ba déclaration que non, to lingi to yeba, makambo ya utiwa. Bon, ça n'était que basango bazalaki bato ya liboso ya ko déclarer que il fallait pas qu'un vital de caméra ait 15 millions de dollars. Les hommes ont été. Oui. Basango basala na marche. Dans le caméra, il faut détourner à peu près 50 quelques de millions. Bakangi caméra, kaka bangowana. Bakaya kota la caméra, balobi que non tous après, on a repéré ba avocat pour basambela. Il te paye ce viva. Viva. Basango bazalaki batu ya liboso. Ya ko conseil Félix Tshisekedi à sa la rupture contre KFC FCC. Bazalaki sur le que Fachi Beton a koko kosa le logo wa. Wana. Ko mettre Fachi Beton maboko. A décontourner Batouana. À quoi ici Bango? Baya Balobi. Puisque même le ministre n'a vu soit IDPS. On va aussi coller dans le gouvernement. Nasa sûr. Au ministre, mon côté, n'a caché à ma mec à détourner mon bon. Ça va été. Oui. IDPS viva. Viva. IDPS viva. Viva si ouais. Omoni eza na ministère moko et tozaki batako yoka yango te ministère ya tourisme parce que bobanda koyoka yango ntango nayebisaka bino ke meme bino bana lingwala Félix Tshisekedi ayebi bino bana lingwala Félix Tshisekedi ayebi bino epuis arecompensaki bino en travers jeune na bino mwana ya lingwala bino nyonso boyebi Yves Bunkulu kobetela ye maboko jeune ministre asali musala chitoko et puis azali parmi ba ministre ba ko reconduire bango bometele maboko makasi il te passe viva il te passe viva ozo sentir pendant que ministre un ministre ya IDPS tant ozo sala musala azo que ne correct mais batouana bazwaki mboka en otage bakanisaki te ke ezali na mutu moko te oyo akoki koya mpona kodeboulonne na Qatar, na bino que Fachi Beton ke ko sala diplomatie ko sakana kwanga botika na bateke politique botika la IDPS diplomatie botika na Fachi Beton bino bato bozoluka élection ata bolobi ke esala malobi toza prêt à kokendele élection eza boite mais eloko tokosenga avant kokende élection il faut tokende na identification et recensement général. Même dans le match, ceux qui jouent dans un carton rouge avec ta carte, ils ont été. Mais comment expliquer les lois dans le Congo, ceux qui ont voté, ils ont voté? Est-ce que vous voyez que vous avez voté? La carte d'électeur n'a pas voté. Et de passe viva. Et d'ailleurs, bazali kobo et recensement. Bazali contre le développement en Boko. Puisque ceux qui ont une identification, ba identifier yo, ba yebi numéro na yo. Même quand on va fictif, on a un ministère de Kozala. Il te passe viva. Il te passe viva. Même attends, la plaque ya bami tukaoyo. Otuti mutu na zela à partir de la plaque na bako identifier ba yebi na siko yo ozali. Siko lokola ba étranger ba lingaki kozwa mboka oyo lokola eloko na bango. Je vous assure mboka oyo soki evandi pena ndenge Félix Tshisekedi alinga kumbele yango ba pays ebele Afrique kokota crise. Il te passe viva. Il te passe viva. Yango nde boyoki Noël Chani a lobby a proposé boyi on a causé la candidat présidentiel on peut s'envoler sur n'importe qui yaya le communiqué qu'on va rayer à côté leki na biso basi oyo bazana misala te ba papa ba pauvrir bango azoteka
nguba ubia azoteka tao mwa manyoko azemisi apesi ezemi idps viva akimi atikia na mukumba lobi na lobi kuna tango wara ko comprendre que na Congo na botaki natika mwana na Congo baye na misolo na bango bakeko sala lisanga na bango ya ba pays oyo ilingaka te Congo développer ba soutenir mutwana o mutwana kubi makandida présidentiel puisque bayebi ke mutoyo même na libanda batindele ba soda oyo bakoko ko salele sécurité mais Félix alobaki boyi ba congolais wana j'espère que ba soda oyo bazo batela kabila bazaba ko ba congolais mwana ya mboka azana problème ya makila ekoka kaka ba soda baza ko batela kabila wana nde ba soda bakoya ko salini ko batela ngai eza boyi te si quoi est la différence entre un président congolais 100% na un président étranger kabila en tant que soldat atiki basi ba soda na kanchachi bazotanga na bazobota na mabele eza boyi te est-ce que tango Félix Tshisekedi aye a commis kanchachi ville eza boyi te bascaner ekota na kanchachi lelo basoda bana ya basoda bazotanga na ba donc école moko ya VIP bofele kutu idps viva idps viva to soutenir Fachi Fachi aza envoyé de Dieu Félix Tshisekedi aye kovanda na pouvoir na libela te aye kotracer ba grande ligne yo oza député sala mosala na tant que député bapapa wana bamosokode wana tozaka koyoka bango te bazaka na FCC eza boye te bazaka na baide malamu baitufaka bango me tala papa wana amoni kaka bato wana tala omoni mutu soki abeti ombasu kaka ye mutu wana nde mutu akoya na to oyebisi ete mutu ezosalanga mpasi lokolo ezosalanga mpasi na neti sete oyebisi ebongo te mais okomona 5 heures kon papa na clé bonjour on a muki ndenge nini est-ce que na yebiseki onge na zobeli donc aye kotante soki mission na ye réussir ou bien réussir nde bomonaki badepute wana après avoir kocontribue na assassinat ya bandeko wana kaka bango nde bazwa kodénonce tozoloba bazoboma idps viva bosokodi atali bango alobi nani azokosana avant d'abord bobanda kosala badéclaration oyo bolongwa d'abord na kati ya bagroupe wana oyo bino moko nde bozoma bandeko na bino et puis Mbosokodi aza deuxième personnalité akoki contenir bapropos wana te sans kozala na bainformation idps viva ayebi te aza deja na bakombo ya badepute wana Jean-Marie Kabunda ye kofongolela bango liboke apanzi nde alobi boyi na mikolo koya bobatama kaka tokoyeba kaka bakomona na bino mais soki bayebisi biso keno Janine Mabunda nga finansaka bagroupe wana po baboma bato yeba soki procureur asengi kaka keno bolongola immunité tokolongola ngo na pete tokokouvrir ata mutu moko evimbisi bango mitema idps viva evimbisi bango mitema yango bolokaka Fachi beto alobaka boye avant d'abord ya kosilisa guerre ya est il fallait d'abord to identifier bato wana bazwaka biloko kolia minduki oyo bango bazwaka yango bitumba ya est tozobanda kosilisela yango kaka na assemblée nationale puisque soki bayebisi biso ke non Koko Nyangi nde mutu akenda koteka minduki na est umukama te siko Koko Nyangi aza na million ayebi ke à la prochaine occasion bakoloba ke ngai nde mutu nazokotisa minduki na est est-ce que akolinga Félix Tshisekedi travaille malamu tellement que baarme na bango nyonso tu oyo batalisi epe Fachi Beton ezali l'essence Fachi Beton azosala musala ndenge esengeli to soutenir Fachi Beton to soutenir parti na biso IDPS
tozala nsima ya bakonzi na biso ya parti parti ezokambama na Jean-Marc Kabunda Kabund na Augustin Kabuya yaya ezali pasi papa na bino akufi yo otikali lokola héritier obalisi leki na yo mwasi leki na yo mobali otangisi ye asilisi kilasi obalisi ye mpe lisusu libote ezokende liboso yaya wana ifale kosoutenir ye makasi idopese viva viva idopese viva viva mpona lelo chikicha Cha cha